Nyama kizengi, illettré, vagabond. Osilisi. Etc etc. Osilisi. Naza nani? So na ngai Nazali. moto ayaki osomela okisi aza mwasi no to mobali? Tente na mu. Mwasi na ngai. Mama, félicitations. Félicitations. Donc ozwi beauté na yo, okiti yango valeur na eloko lokola oyo. Ah, papa na ngai. Na baparti mosusu. Na makambo ya beauté nye binyatu. Na makambo ya beauté. Mpona nini te? Omitali litama no te. Esali nini? Litama no omoni te. Esali nini? Tisiko ozoloba eloko te. Oyo oyebaka litama yango emesalaki. Eh. Litama yango eke bien fait. Première fois namona litama ya ndenge moko na litrango ezaka ya yo. Eh, litama yango mwana boso litrango sikoyo na tampo. Sikoyo na obimisa obolole, okoganga, osilisi, ok, nakosala eloko te. Nga apesa mo solution. Nga napesa solution boye nini? Na ye a mobali na nga ndo alia 15. Mama, e nga nateka na malewa te, bando okangama ye 15 boule, 15 Nasilisa boule. te. Eh, loba. Epa na Noe, kopesa se te na marto te mpo batonga arche, kopesa se maloba. Jacob na Ezau bawela lopango te, bawela se maloba ebimi epai ya tata, maloba na ye. D'après yo, tio bandako ya idée no ezalaki nasala omelette, metelo na plateau, lia. Oyebi mpe ferme, okozala mpe koba. Na choqué yo ha. Na nini o? Na nini? Na choqué yo. Na eloko moko. Na doublure mama azalaki awa, na teka yo mokolo remplacer. Doublure eza mpona batailleur, mpona biso bato te. Na remplacer mama ana ti. Malamu. Asala kisi na kende. Kisi nini? Na olobi maladi no te. Nalobi hémorroïde, oki te papa. Baluka nanu natala. Yango nalonga bilamba. Olonga bilamba libanda, oza ndumba. Koluka novi mabe. Naluka pipa na yo. Mwasi ya ndumba akipaka wana eloko tokutunga na victoire. Eh, papa, pesaki nakende tika swanisa mpona naposa swana. Nasanisonga mbanda na yo. Zola ngolo moto ya libele. Zolo lokwa nini? Moto ya libele. Yanga kutu bien te, boyo ozola evandi yo na katikati ya mabundi lokola bakanisi. Yayo avandi wa. Azoka soni te, seke ya tata no. Apesa bana kende. Nazopesa mbongo. Aswana pourquoi? Oswana nani? Oswana pourquoi? Oswana nani? Oh. Pe so otie bondo, okobima nde boye. Bima ndeni. Oza na mbebo mabe. Okokuta mobali no chaque fin du mois. Nga ndimi kovanda na mwasi lokola yo azolala. Na mwasi kitoko te, kitoko. Nani ayebisa yo bongo? Moko na miyebi na tala kitalatala. Mabe te. Mabe te ko. Kitalatala yango ekosaka yo. Nakinga mwasi afifi yo manga butu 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 matresse etikali ngai. Bo mabe. Pesa bakitaki. Esali combien? Non, na tieli yo te, esali combien deya na tie? Kasi olingo tiaki. Kasi deya na tiaki. Kasi. Oyo ya otya na mai, ofandeli a nazoloba, fungola madiso. Nafongoli mena nyonso. Ofandi liboso ya wese. Nafonga so na nini? Yo oza na eloko mosusu afungola pa zolo oyo ya kotafuna soi kisi obwaki oyo ozomona biloko nazolobaka elongo lokola mwasi ya zemi oyo ndenge eza boye. So ozomela ti na ntongo, otyango na kati po mwasi ya ndumba soki abele hémorroïde, mpo esili ezalaka mwa pasi. Ete ezala mpasi mpona bino tobulaka, surtout yo nolinga biso. Kwa biloko oyo ekobikiso yango 7000. Moke boye 7000. Bakisi ya bokoko ezalaka bongo, biloko moke na tiango na pese. Tombola likolo. Olandi kisi na kisi na Nayoki. mosala. Papa, nayoki. Nazotuna mpo komona boza genre bato batanga mingi Oza na raison, te, natanga kasi mingi okanga te lokola makambo na yo. pasi lokola nga na nini? Lokola yo. Lokola nga camarade na yo. Bongo ya camarade no yo moto oteka bato batanga mingi te, yango na yebi. Kaka make-up apo obima po okutana. Na mwasa make-up te. Oza mwasi ya nini? Ya naturel. Bango eloko na elongi. Wana nga maboko na kati natiki na ndako ntango yo obango. Matoi milelo ka cash. Matoi no eza mikuse, yango oyokaka na difficulté. Nda mikomi na liboko lokola mira bahéritier bawela lopango, cette parcelle n'est pas à vendre. Na maboko misuni lokola fufu eteba. Mwana, ya. Eh, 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 mwana mwasi apienga mbongo ekatana eh. Yango ake mbangu mbangu ko. Kotombola kotala. Sio mwa makasi. Okofanda no tranquille te. Oketa wini eloko ozolinga otombola eza na poids na yo te. Oza na poso tore tosala. Tore. Okotore ndenge ozosala sport. Mais akita ben suj nous ta eza salite pour surtout passer Yesu ee nini yango Nzambe na ngai nasali nini? Mama na ngai nasali nini? Yesu na ngai mama Nzambe na ngai. Eh, longwa pusana kuna. Pusana kuna mwana kanda tufi na ngai nyama. Longwa longwa longwa. Oh. Eza nini yango Cardozo? Eza nini yango? Mutu nongo alobaki nini? Mutu na yo wana alobaki nini mama? Oh. Mais ba traitement. Nazwi traitement. Nanywa mandranu nyonso. Mais place wana otyeli ngai ya nani soso ya dongodongo. Nafongoli kaka boye memo na soso dongodongo makambo tu. Lali kaka namoni kuku me ba natondi mama. Ezongisi te mama na ngai ata ya moko wana nazwi te. Nazwi te mama. Nalobi nazwi te ozokanga te. Mama na Cardozo tate pala azwi te. Nous tashkuta. Tala namono na ndako te. Namono na ndako te. Ye mia culpa. Zoya na yo soki bokoka moko na ntongo moko na poko. Osalelaki ndenge nini na voix nini? Hein? Voix orale to suppositoire? Voix basse. Musala nda musala ona ni bilingue. Bilingue. Osalaki featuring. Mesala boso. Yango wana. Ezali ya voix orale ya kotia na monoko. Yesu nga muni kimpila. Yo yebisa nga ndenge nini dozo. Mandrado ezalaki ya voix orale. Kisa na mosusu etetele mwende nde ezalaki ya Nalobi moyen eza te bakatela nga ata loboko mais nazwa appétit. Yesu na ngai. Aza na facilité ya kosala yango. S'il s'agit makolo ekozala te ezala nango te apesi te Yesu na ngai. Mais si você não tem as penas. Mama nyama. Bata ndako. Bata ndako. Bébé, kasi la metienne. Soki oza kokufa na to lelo osala. Nani? Okufa na ne oyo te kokufa na. Mwava na ba problème sérieux na bato ya Twitter. Mwava na ba problème sérieux na bato ya Bandundu. Bato na Bandundu kange néglige kuku nge moto moto aluko ba mondo ti moto okufa na okala. Wewe. Wewe nini? Wewe nini? Yo ko bima. Oko bima wazelo komona. Kita motema hein. Betu kwe kuna. Kota na kati mela mai tozonga na. Mwana mai vai Cardozo. Kasi te Muke monte betu kwa mbala mosi kwa monte mama. Kota mai. Kota. Abikila mwa petit na mwa kudia. Ah na petit na ngai. Mana Cardozo. Taife. Nzambe nga petit na ngai kwa bizambi na saloni mwe kwa église. Eh nyonso nyamona 17h baninga ke kwa bar. Na lobi tena ko kumisa Nzambe. Nzambe eno apiaka petit. Apeti na mwe kuma kusosanga na banongoli na ba 15 ba 20. Yango na famille ke réclamer en tout cas mabido lekisi. Osisi. Na se susude soki na bete ezongi te. Susude. Betu kwe. Tala otikala awa. On não fica sozinho. Bongo nokenda. Jojo kwa. E você tá aí, você dois jogos pra ficar aqui, você só. Você trabalha. Pra mim trabalhar, tá falando pra mim trabalhar, mano. Pra mim trabalhar mais attention pour ça ça aussi mon face. Hein? Bon yoki nga te. Betu kwe. Ya bana lelo lobi. Na te non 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 non. Na tu eloko lobi wana. Nazoyebisa yo eske makambo oyo toza nango ya emona yango normal te. Zazo vous pèse international mon frère. Ah! Wewe! Isso o que que você tá a falar? Kutula wera eh. Wera misana. Eu não falei wera. Toke dozo. Let's go. Betu kwe. Pra vous acompanhar? Ah. Non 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 non. non. Tá bem. Tikala osala ata pupu mosi buna ya nene kala kuna betu kwe mosu akopekele moko yo yandula mwa peti ya koyandula. Tá bem. Na tika ngo libanda. Nzambe na moke esonga mudia mosuni Cardozo nyonso mudia mosuni po motema mabe pourquoi hein mama hein Mana! Cardozo ya ndenge mbia ya Be. Wapi place ya wapi papa mwana oyo telema nyama kumukanga telema mukama baba azobengwa kuna telema nalinga so na ye telema Mama na traita bato ya mitu te. Nani yango moto ya motu? Nani apesa kisi ya motu? Nani moto ya motu? Oyo osala nini? Ya aventurier papa. Ozo sata mo elongi nde ezo Ala ye matama lokola litrango eza na Yo tempo. bombi minu na lolemo na ba sachet oza na matama. Papa okutani na moto oyo ye. Te na tokutani te. Okutani na moto ye. Na tokutani te. Yo tro Yo pe muno. nano natyela nini Yo tro makolo. muno. Natyela makolo na mwana verni. Memo na ke vagabond. Eh. Ka yo oyaki na mpo ya koganga. Yo oyaki na ye. Te ya Yo lokola régime ya likemba. Yo oyaki na kosala nini? Oye na mpo ya kosala nini? Ake ntuku na Oye pa na mpo ya kosala nini? Eh, talaka oyo. Batanga atala ngai, yo oza na miso otala ngai te. Nyama mema ngai na so, otiki ngai kaka pwani. Ngai mema ngai. Ntango matoi mike lokola mayele. Mais nazoyoka quand même makambo nyonso oloba malgré matoi eza moke. Zengi. Yo moto ya mayele. Comment soit pe string ngai naza na manque ya appétit. Nakoka kolia te. Nayebisi madame non. Nabanda kolia 15 boye. Ekita ekoma 3. Bon, par rapport ya beto bato ya bandundu yo bonso mwana manka ya makambo ya kudia. Natindi majorité ya bato ya bandundu baliaka mingi bazala bilongi mabe. Boyo oza kitoko. Tosolola. Nafingi papa. Jaboka. Bolongwa. Tufi na ngai nyama kizengi illettré vagabond. Osilisi. Etc etc. Osilisi. Naza nani? Siko na ngai nayeba moto ayaki osombela okisi aza mwasi no to mobali. Thank you na mu. Mwasi na ngai. Mama félicitations. Félicitations. Donc ozwi beauté na yo okiti yango valeur na eloko lokola oyo. Banini? Papa na ngai. Na ba partie mosusu. Na makambo ya beauté nge binyatu. Na makambo ya beauté. Mpona nini te? Omitali litama na te. Esali nini? Litama na omoni te. Esali nini? Ti sikoyo ozoloba eloko te. Olingi oyebaka litama na ngai mesala nti. Litama na ngai ke bien fait. Premier mpona mona litama ya ndenge moko na litrango ezaka ya yo. Litama na ngai mona boso litrango sikoyo na tampon. Sikoyo na obimisa bolole okoganga osilisi oke nakosala eloko te. Ngapesa mo solution. Nga napesa solution. Boye nini? Na ye a mobali na nga ndo alia 15. Mama ye nga nateka na malewa te bando okangama ye 15 boule 15 boule. Loba loba noki okende loba noki okende ozolakisa nga robe eza oka barido ya église. Eta yomo oteka kisa bokoko ne bilamba befini. Obandeli lisusu yo mwa mwasi oza na ndoki. Yo pesa ya matoi. Mobali na nga aliaka mingi alia 15 15 boule achute akomi kolia combien? 3 boule à part. Bongo mobali 15 boule. Na yebiso bien. Ntango na ye ana ezokaki no Cardozo na na kisi na nga lindrandu. Lindrandu ne eza mwa lindrandu. So moto alie kaka azwi lindrandu abakisi likolo. Papa meta lindrandu. Meta lindrandu. Yoko te. Omoni yo. Ta misu rouge comme ta regla na misu. Alie mandrandu na yo ebele. Mwasi kitoko boye mpenza ta place ake kosuka. Papa na ngai. Basi ya pembe so Papa na ngai. bayebi basukaka boye. Papa na ngai. Soki napesi yo miroir okolumba wana. Famille na yo mpe bandimaki oya na ye comme Soki fiancé na ya yo comme mobali. miroir Famille na okolumba wana. Permettez nga chérie, pardon. A permettre osani. Permettez nga na ye 3 minutes mpe tosala échange de parole. Na nani? Omoni ke mwasi ya comprendre la biso kitala. Benge mepika mwa ezola mpe kotala na miroir. Akoka yango te. Nyama. Sikoyo papa. Loba mama na boso kabusi. Wana na. Nalobi na yo. Mabe. Te mama Nalobi loba. na yo. Yo nano osala choix mabe ozoyebaki balobi mabe. Yo osala choix mabe. Asala choix Mwasi bien. kitoko mpenza. Ya malamu. Asala choix Obala bien. boucle d'oreille. Lokola nana ketchup Mobali boye. te, na fanani. Takingo musuni boso. Banani oyo bayembaka eza nde yo. Mais yo ozalaka camarade na ngai. Ya solo. Oui. Naoyeba soki wana. Na Brazza. Kasi nga Malka Monikele. Eh, opali. Yaya na ngai. Ngai ya na yo na mamani. Nazoki ridiculiser mona miso zoba zoba. Yebi Fally. Oza camarade na ngai. Nalobi eh. Na restaurant Ladji. Kasi place tobanda olia basoso na baloso. Boza maboma. Alaji alingaka bala yo. Dozo. Papa. Dozo. Papa. Dozo eh. Onani. Eh. Ukota relation ya bato ve. Angangati. Yebi te. Buna nganga ya buna. Eh, yo yebi Papa te. na poni boye. Comme na moni ozotianga na. Omoni ndenge eza boye. Eh. Otikala na boule moko. Eh. Oyo manke nga na kati ya wenze. Eh. Lia lisusu ata ndambo ya boule. Eh, papa, pardon. Loba ngai Eh, te. papa me comprendre. Hein, papa me comprendre. Na makambo akudi ya mwa ezola veke non natikala bongo. Olandi yo oza papa ngai. Malka. Nazosolola. Malka. Nazosolola. Eh, par rapport- Nazosolola papa. Wala elongi. Yo katanga chaînette na victoire. Yo. Yo oza moyibi. Yo nayebi yo très bien. Ah papa, oh, moto na kata ina va fazer eza yo. Nani fazer? Te pona yiba wana fazer. Yo Yo. nde misapi minene boye. Ah oui. Eza risque Naza. mpona mwasi. Nazali. Loba mama na ngai. Abali nanu te. Eh, apostaka postaka bafoto na ye. Afungoli mpe restaurant kaka. Eh, na isoki. Papa eh, papa na ngai nge mwana mwana ya ayi nkentu nyonso bankentu nyonso te. Oh. Eh, ah, Eh. Senanja. Oh. Saji lele Wow. nanja. Makwanza. Mama na ngai. Litrango nandi ya Wow. mkoto loto. Mama na ngai. Ta ba place eyebaka mo. Tanda azwa ngaka na miroir. Eh, mama kisi oyo nazali nango ya kotekela couple na bino yango wana bolongwana nateka bato bazoyaka. Yo malka oyo mwana fali to malka oyo ya bachinois? Malka azala mwana fali te, malka ezalaka nga. Yo mwana fali? Non, nga na camarade ya Nana Kecho. Yo Eh, bakipako te. Nani akipenga te? Bon boye mpona nini? Nga naza lokola yo te, moto okenda kosengaka bacamarade. Mwe mandiave. Mwe mandiave, mwe mandiakizaka ve. Eh, kosenga mpe edepanda na beauté mpo bakabela yo. Papa, par rapport à solution ya kudia kasi nakende na Napesi déjà réponse. Lokola okomanke nga na wenze. Nga nakomanke yo ya manke. Grand père, nga ngai yo, manke ngai yo. Yo oyebi petit wana respect. Ah. Ya na Ah. ngai ya mobali. Ah. Yaya. Oyokanga na sango. Kasi naza papa na munata whisky kasi sange esala makambo. Eh, namema whisky. So olingi ozonga ata na 17, nasopaka whisky likolo ya kisi yango, kolongwa te. Papa na ngai te wana, tambola eko ndeko na ngai. Papa mokisa na whisky. Ozotambola olati caleçon te. Oyeba na yo ve. Longwa boye te, papa na ngai. Longo babenga camarade na camarade na nga bengani yo. Mama. Mwekwe na muki kero boteke muna kiki. Bolongwa te, mama na ngai. Mpona nini te oyaki congé? Bolongwa wana oyo olakisaka camarade ya kale eumela alaja si abala kindumba, basi ya pembe bolingaka mibali baleka bino te. Ndumba alaja abala. Wapi ye? Nga nde fulu. Et puis papa na ngai, papa, mwana mwasi oyo aza makolo mikuse lokola bana popi ya Ngola boye, aye awa alobi nango oliaka mingi, ye aza na mposa mobali oyo aliaka mingi te. Nde nazwaki kisi wana na pesi. Nayoka boso kota saa nange. Asali kope te, ye aye koyebisangaki aza na mposa mobali ne aliaka mingi te, apeti esi, yango napesa kisi. Non. So oyoki oza faible. Bana ye kosomba, ayebisi ngai lokola yo bozola ye mwasi na lepase, akosala kolia mpona kanda ya mwasi tozaka na lepase. Mais soki kutu bongo, ngai naye toza bambanda kala te, mais yo naye boza mwasi na mobali. Ntango nalobi bongo, fako telemela ngai, toza mwasi na mobali. Précipité te, précipité okangisa biloko nakutaka nyonso. Kutu papa, heureusement natielaki yo maki ya soso ya mboka te. Tokosola libanda. Onga kokolia lisu te na vi na yo. Tosolola no libanda na balabala. Question mokayula, soko osoli bien, ozongi na ndako, kange solola bien mpe libanda te. Na ngai alinga na mwasi oyo alinga kotianga rankine na politike kongo betolo mu rankine na pourquoi. Ntuka mama, ngai nango esili, nakokango na mobali, nakoboyo te, ngai nakokango na mobali mwasi anani. Kutu eloko moko aza oloba na ngai, napesa apeti ya loso, nalongolo apeti ya fufu, yango olobaki. Mama na ngai. Hey, nazala seke nga camarade na yo, nga nazala no seke nga camarade na yo. Papa, nini kuna? Te, naokango biloko. Mpona nazala bongo. Yo moko oregrete ntango okende ngo ndako, biloko ekomeli oyo eza bonganga. Mwana ninga. Omoi nde osimbi yango boye, papa, otikali boye vi na yo mokili. Nani? Soki okomi kaka ndako no, otikali boye. Mabaka boso motieki. Kaka boye. Ndeti naokisa biloko. Kaka boye. Ah, papa na ngai. Kaka boye. Tianga ata boye boye te. Omoi nde oza na fufu, okolia lisusu te mpo otikali kaka boye. Mwana yaki maloba mingi. Kaka ndenge ozo ntango okoma ndako, bateli yo fufu, batieli yo biloko. Ngai ntango olingi nasimbi okata yango. Kaka otikali kaka boye liboso ya fufu, ozala kaka boye. Nasi okozala kaka boye. Siko nde alobi bofuna senge pardon, naloba ndeti ke yaya pardon, nga asenga pardon te. Eh, okosenga. Naloba ndeti ke yaya pardon. Moni elongi wana. Naloba ozala bongo. lokola mwasi ya zemi, okosenga. Ndeti nga mwasi azemi. Balobi tokata oyo tie yango. lokola mwasi balongoli zemi yango. Tongo atala oyo elongi rouge oka badendo ya tono ongo, oloba na ngani mwa mwasi yango aza nde mokuse boye. Na mokuse zache te. Mabe. Oyo déjeuner na ndako na ngai. Zache sikoyo ya mwasi. Yo siko mokuse nazomona yango te. Makasi na talon, mama. Ozokinga mwasi ya moninga. Ako aza moto ya monene, amortisseur elembo noki te. Eya problème te, lembaka bato te. babalaka voile na ketch bango ye. Na ye yo mpenza. Akofinga mabe boye. Na kitambala akangi na motu lokola. Pourquoi kofinga mwasi ya motu mabe boye? Koma kofinga mwasi ya motu mabe boye? Yo ozongi mposa nini? Te, nayebi kazalaka mokuse, mais yo kofinga ngo na wenzi te. Papa na ngai, yo mbinga mobali boye, oki ozwa eloko ya Ezalaka mpe ana kozanga eza mwana boni. Otonga nde ngai, oyo totonga na ngai te, oyo tonga na nde ngai te. Natongi te mpe tosala causerie familiale. Eh? Ye tomona bouteille na verre ezala même nini dimension. Toke leka. Nalakisa soki nde nabetako na ndako ya wenze. Nalakisa nde nabetako. Papa mwakusa na 18 heures. Pas de problème. Nga nalalaka awa. Wana osombi bouteille moko nga bouteille moko tovandi motandila nge makambo ya Pas de problème. Otolakisa monoko rouge lokola moto abandi. Aza nde boye mwana mwasi lokola bana kopi oyo babimaka na babalo. Oyo fo aza makasi na maquillage na mosika azomonana nde boye. Elongi ba couleur ebele ondire badendo batumbaka na tono. Makolo mwa mwasi yango eza nde boye lokola baposo ya ngulu oyo batumbaka na batono. Eh, demarche ya mwa mwasi yango eza nde boye lokola bapike moko babima na équateur.